bon madame. Comment vous avez un directeur artistique, par exemple Marc House, à ça la émission 1 heure du temps, à 50 minutes. On dit qu'on critique les nzamba ketchup, aïbina nzamba ketchup na ba frère nango, aïbina ba virgule na ba accent aigu, ba accent grave, na ba point d'interrogation, na ba point, aïbi ango assisi nzembo mo, fala aïbina nzembo mo si nzembo bandumba, comment zo ba ke nana atanga Salomon zaki Dalida, atanga botanga bo, aïbi nzembo asili siti na suka eka mamo bon to ko beta concert, et bon encourager. Bolongo wana, bon mona ke l'aura tendance diratrice, ce qui est communicatrice, ce qui est communication, ce qui peut productrice et faire ban avant l'émission à Tidinet. Oh on a nous na monate à l'époque kutu fali azana nana boduka kutu aneka montu aneka moi sa directeur pardon. Maintenant boduka chama vanda alobeli mission musu banda 30 minutes ko leka falite. Bon mona ke ya na biso ya pichu l'aura tendance. Ayebi musana ko leka biso ana expérience à 30 25 28 ans dans le monde de la TV. Elle parle que ceux qui peut communicatrice, ceux qui peut directrice, ceux qui peut marketrice, ceux qui peut caricatrice, ceux qui peut téléphonétrice, il y a l'artiste de faire, ceux qui peut l'arme de faire égaux là. Moment avant dit banane nous critiquer par exemple Fali. Ba concert à Fali. Ba concert à comme ça que moi je voulais dormir. Mais si tu veux dormir, descends, madame. Moi, je vais dormir. Au monde, assis, na souka, au gars m'a fait remuquer. Ta fille, elle m'a beaucoup. Et mon attend, papa Hervé. Papa Hervé n'a pas besoin de envoûté. Ou bien, envoûterait pas Batouana. Na yebite. Tout le monde, wana. Bondimi yango. Est-ce que comme on a ma mission moi ya fala va na plateau on dit ko kumisa on dit ko décortiquer nzembo ataye bembe ya roi eboya kasi meterete nzembo na linga mingi est-ce que mission fali mo ko sarango zalate mizala kana ngambo ya papa Hervé soto lobi biso ba jalo lobi na tuni papa Bozoba Atuni papa Bozoba, lobby. Papa Bozoba, tangi nanga directeur en marketing, le baye biété. Directeur à production, azalaraté. Communicateur azalaraté. Toi, batu baye bina bango yété. Ngap c'est ah bon? Oh, yo yebi batu nyonso ya, yo yebi batu nyonso ya. Matambo na ba misenga bi ya moninga naza a. Koko dilaso kutu. Aneka opérationnel, mayebani. Koko dilaso, batu baye bi rola koko dilaso. So binatanga Golbi de Valois. Baby que so fali ok partout que nana Golbi. Faire regarder la merveille. C'est prier Anzolo. Noko tanga sunan Manu Dibango et Jiki Tengi. Naba sécurité fali kutubano ba elobi na yebi ba Tom, ba Prince Bokuta. Na yebi bango sans compter ba misusu kutuba. Naba ndeko ya artiste na so fali ba cousin to yebi ba Patrick Ilanga zolele ba Christian Bilanga ba Serge Ilanga to yebi ba tanti Blandine Kandolo naba mama leke ba ya artiste fali naba koko ya fali ba oncle Kandolo ba oncle Blaise Sele ma to yebi bango ba fiston coloqué to yebi naba koko ba fali ba kufa to yebi bango mais comment bino bozala na artiste parce que le directeur à programme. Oh, pour les mamans, ça l'a raté. Oh, nani, oh, maman, ce qui bosse, maman, ce qui bosse. Je me suis dit, oh. Mais non, bonjour, Gabi, ça c'est la sorcellerie pour l'artiste. Comment l'artiste a mouné l'aura faire, et boyebi directeur à marketing, n'a été directeur à programme, boyebi oh, Zaki l'aura tendance, balongoli. C'est qui est grave, lobby fanatique, moko. Fanatique, mon loba bangi singa menor à lobby, hein. So ba suspend de date à faire et pour faire un problème na l'aura tendance. Nabi c'est ce que Laura elle quoi la Laura a un problème na Laura a un problème na faire ING et beaucoup publier date pour Laura faut ça pour parler pour babi sa date na 48 heures. Oh bonjour Lina. Comment vous avez un directeur artistique, par exemple Marc House, à ça la émission 1 heure du temps, à 50 minutes.
andi ko critiquer nzemba na ketchup ayebi na nzemba na ketchup na ba frère nango ayebi na tendance bande ko na biso ba chroniqueur l'ingratitude de Frère Egola envers Laurent Tendance bande ko na biso ba chroniqueur na ba journaliste ngande ko na bino yaya leki na yebisa bino toujours bossa na ba musicien parce que beaucoup de nos musiciens basa ba ingrat particulièrement Frère Egola ba Gaulois non la vérité sans rancune sans problème particulièrement Frère Egola batu nyonso basunga ki Frère Egola tamazaki na baisse lelo Frère Egola zo futa bango na ingratitude Frère Egola batu nyonso o bazaki na tamazaki na baisse parce que un moment Frère Egola za koyoka na sous pendant 10 ans bato ba soutenir Frère Egola pour a remonter lelo Frère Egola a zo futa bango na ingratitude exemple c'est l'Oscram. C'est l'Oscram en disant babenga mukala. Pour le cas de défendre le chef na banga wenge. Mais bon la ba golo boza kité nanda mabete. Bolala ki pa pongia ba dodo. Mais tant stade de simbi pour ce loza ba to ba bunda ki ba se kasa ki a 1000 morceaux pour stade ya faire simba. Mais tant stade de simbi faire pour rien du tout à bloquer c'est le autant ba golo ba zone na mouvement. Faire bon vendre na batute. Au moni côté wana côté humain les héritiers na fali poupa. Parce que les lorsque qui fait Egola comme lui Laurent Tendance indifférent pour battu ba lobby toza a bisonyo soto moyo lo mabe Laurent Tendance ça la ferité. Mais biso oyo na ba wario nini te to loba pona Edi Badiata. Mais fallait à la question que Edi Badiata za mutu na ye. Bon, on va simba qui cité, elle m'a qui cité. Fallait déjà loba. Mouto a kabela $20 na bandane. Na mouto a kabela lelo 1 million. On respectait plus mouto a kabela $20 na bandane. Faire le gars là batu nyonso o ba tenir rien na loboko pour azonga se remonter. Azo futa bango na ingratitude. Laurent Tendance wana apona entre faire rigoler na libala, entre stade à faire rigoler Simba na libala, a préféré stade à faire rigoler Simba. Moi si wana futa ba bien na bambongo na ye. Mobile na yo to mona biso so ça là Laurent Tendance émission fingaye. Mais lelo faire rigoler Laurent Tendance à côté hôpital pendant plus de 2 mois. Ata appel. Poye bi ce qui fait rigoler, ata appel. Non, ezabongo ten. Yonga bongo la ke makambune et Simba rapenza bien parce que mon thème est mabe. On peut tout dire de Fali Poupa mais atikali humain. Bota la ka entourage à faire rigola. Na lo bana bino at. Guillaume Avaka la mère ami à faire rigola pour moi non. Pour moi ni ta comment on a ngiringira comme gris hein. Ba comment otole ba comment sekae. Mazaka wana kumisa muningani. Mais bota la baninga Fali. A Congoli nyonso presque nyonso a Congoli ata da 97%. 97% pesi bango vie. Mais faire rigoler la pesa banane. C'est un ingrat. Azabato balingaka. Donc amilinga ye. Semblant na kosa ya lobarate wana bat balobate, c'est vrai basabato mabe. Préférer son muteza likamboza bo swani bo fingani et bo passer na autre chose que muto avant da kimia. Yangwa bo na makambo ya moko Simba bien te parce que ceux qui moté meza likundu makambo ko banda ko bloquer. La personne a un problème na binoté, producteur a lobby dans 48 heures. Biété na bino zo fongwa mana otala semeno, ceux qui fongwa miteka semeno ah. Wande na ye na likambo ngo o na yoki. Mais ti siko na koloba na nuté po na yoki déjà makambo. Mais le quoi producteur a lobby dans 1 semaine. Et dans 2 jours, on est là, dans 2 jours, 2 jours exacts, samedi, nanga yoki d'aba makambo ele kada na yoki. Mais na roya dimanche, au cas où fongwa mité. Ok, merci.